Heure moko faut se réserver, faut yeba makambo nini okoloba mpe na TV. Nde soki oza mwasi, mwasi ozobaki ngai nabima na journaliste boye, nabima na musicien boye, mais eza na sasi. Tomonaka, tomona nde mibali balobaka na bina fille oyo, mais yo mwasi obaki ngai nabima na musicien oyo, mais musicien mpe afibisaki kaka plan moko te ke eza mwa mpasi. Mais ngai nalingaka polémique eza mpo so sans polémique na ndenge na biso awa na Congo, musique efonctionne te, etambola te. Yango nde esala bango lelo bazala baFally na baFerre na baHéritier, po polémique ezalaka kaka. Sikoyo neti mpa Fabregas, komonaki bajournaliste moko te malongo baportelaka Fabregas un plus, bayele nde bakisongi soki bayele na kimu te, bayele makambo ya mabeka ya makambo. Sotali mpa Fally, mpo neti omoni Ken, Ken aza ndoki, aza motu te, Ken aza elima, aporte eloko te. Ekole ebimi aya Fally Ipupa, combien de critiques basali na bachaîne internationale, bachaîne na biso oyo ti Fally Ipupa aza félicité, hein? Fally, hein, pour le moment Fally Ipupa aza vraiment fierté ya mboka. Tomoni ba Beauty Award, tomoni na bisika ebele ebele, makambo ebele Fally Ipupa azosala oyo bamise ebele no basali yango te. Mais artiste, tomonaki ex victime asalaki eloko moko ya bien, mais na dernier temps toyiki eloko yango epanzani lisusu. Mais est ce omoni Ken to bamanike basaleli promotion, alobeli eloko bango babenga bazala na Fally, tosala eloko ti? Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Bienvenue, ma chère internaute, il y a Congo Température avec Peggy Titan, le parallèle de la presse congolaise. D'abord, je dis bonjour et bonsoir. Na bato nyonso bazwa libaku ya kolanda émission Lolaka ya Congo, vraiment ezali ko édifier bino mikolo makasi. Je dis merci beaucoup à la patronne de cette chaîne, maman Rosette la fleur d'Hambourg depuis Allemagne. Je dis merci beaucoup à Joe Lili Ata la chair et annonce oyo azali kolanda ngai depuis Londres. Je dis merci beaucoup na couple idéal, maman Pams Lungelo pe na molongani na ye Lynx Lungelo depuis Allemagne, bazali kolanda nga, pe na parent français Junior Shaumba, papa ya Joyce na Ethan, azali kolanda nga depuis Paris. Je reste mongo déjà bana poto, bana le monde entier. Boyebi vraiment mingi mingi émission ya bino Lolaka ya Congo, mingi mingi elingaka vraiment kosala mwa coup d'œil na bango sur le net oyo vraiment toyaka na bainformation mpona ko kopesa bino, surtout Peggy Titan. Mingimingi tongaka kokota na source na bainformation. Vomi ke non, tozala boye sans information, mais ya kokende jusque terrain mpona kozwa bainformation oyo ezali koleka na vraiment na kati ya internet. Déjà là, je suis avec mon invité Kevin Lekechu Leke Leke oyo vraiment boyebi Peggy Titan. Tokomeka kosolane na cœur ouvert mpe kosolane par rapport à makambo ya équipe nationale mpe na ndenge vraiment Héritier Watanabe na kati ya Côte d'Ivoire, concert wana elekaki ndenge nini. Tokosola na Lekechu par rapport à analyse oyo tokosala awa sur l'internet, parce que nga Peggy Titan nasalaka analyse oyo nabenga yango clin d'œil sur le net oyo tokomeka kosola na Lekechu. Déjà là, je vais dire bonjour à mon invité Kevin Lekechu. Bonjour Peggy Titan, Titan ya batitan. Boni santé? Ouais, ça va, anytime. Namoni équipe nationale mikolo mwa bes eza bolali ya mpona Karine. Bes yo, bes yango ezala ndeni so bes Lekechu apema so bes Lekechu, est ce que nazala toujours Lekechu? Naza est ce bes nazala na choko na yango lelo? Est ce na bes nga nazala ngebengebe boye? Non, hey, naza Lekechu eya teke biso topemaka to non so mpo Karine aza te, Karine aza te. Karine aza na voyage, bakende na Héritier Watanabe, baosala mambo na bango par rapport ya la team. Biso mpe na équipe nationale, mambo nyonso ekende bien comme nde tomesana kaka kozala anytime, nde tolobaka toujours dans le bon terme, dans le bon sens, toza toujours dans les bons. Taka yo Peki ti tozali, ngai nazali, Janvier azali, Wadolo azali, Jael azali, tosila nde sans biso na internet balobela so banani à part nga Lekechu? Ta Lekechu bébé, elongi, beauté, makambo nyonso, santa bien, libundi choko ezala toujours en forme. Parce nasila ndeni fête naosa fête ya bien. Bientôt là nao voyager nao, soki naoke Tunisie, bana Tunisie faut bazela nga, nazoya dans quelques jours. Ah, moto asila azwaka bavoyage, moto asila azwaka bacode, moto asila asona bachichichi bola, moto asila asona ba ag fafa longa, moto asila asona baya Willi Mushel, l'école mondiale etolomo 53 kilo nzeta pondu. Tala niveau okokango. Merci beaucoup les questions. Je pense que bandeko na biso vraiment baza très attentif ya kolanda yo na émission kitoko Lolaka ya Congo. Est-ce que avant d'abord to banda na actualité, est-ce que okotangela biso artiste mibale le plus impoli na le plus poli? Non, le plus impoli. Te. Chroniqueur. Te, baimpoli baza te, bateti bazali. Bateti bazaka Héritier Watanabe, baza bato bateti. Eyo vraiment ke maza mpe poli, maza teti vraiment, bangaka likambo te. Ayo vraiment soki ke atya atya atye, Héritier Watanabe aza dali bon, aza mpe poli, aza mpe teti, mais non impoli. Quoi, impoli? Impoli na emoni na ngai te, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Merci beaucoup, Kevin Panda. Tout ça, c'est quoi analyse par rapport à Héritier Watanabe auti aza na Côte d'Ivoire, 2 jours à concert, mais oyebi kaka internet ya rasongi songi. Tomoni lelo na ntongo bandeko ebele bapublier mpe balobi ke concert Héritier Watanabe ezalaki piaka. Kevin Leketchou, en tant que chroniqueur, qu'est-ce que tu peux dire par là? Question non piège ya question moko piège so mayele te, borépondre te. Omano lingambo mino litumba, omoni bahéritier Watanabe ania te ke nazwa parti po to likambo moko wana. Babi o Nazar atondisi o Héritier atondi, e Fally atondisa. E bosala na comparaison wana, boyebi nde Fally azalaka, boyebi nde Héritier azalaka, boyebi nde Nazar azali, boyebi mpe banombre de vues na bango na baYouTube, boyebi banombre de vues na bango na, boyebi nde musique yango ezokende. Bokosala comparaison wana te, Héritier na Fally na bani, bokosala yango te. Faut toféliciter Héritier, aza musicien oyo azodéfendre miroir ni couleur, eh? Couleur ya mboka na biso. Ya facile tomonaka journaliste nyonso kaka, musicien nyonso akeka pour avoyage, ake mboka libanda. Non, bele baza na basuccès, bainvitaka bango te, beta baposition bamboka libanda te. Mais Héritier aza courage, abetaka na baAfrique, abetaka na baTanzanie, abetaka babita. Lelo ye na budget, ça veut dire aza journaliste, aza musicien à féliciter. Atonza tonza te, mais l'essentiel bato bakotaki wana, c'est à dire que eza da azoreprésente mboka na biso. Oyo bato bakotaki ezalaki, oyo bato bamonanaki ezalaki mpo na niveau na ye. Oyo mpe Fally, bato bakotaki mpo na niveau oyo mpe ya Naza ezalaki niveau na ye. Ça veut dire que faut topesa bango, tosepela kutu ke mboka na biso bato bakokende kobeta baconcert na biloko moko boye. Oyo bacomparaison, non, comparaison eza mabe te. Biso toyebi, biso toyebi capacité ya Fally, toyebi capacité ya Naza, toyebi capacité ya Héritier. Ça veut dire que rien à dire, nakosi figo figo. Tokosala comparaison wana te, bato baotala bayebi nani aza nani, nani aza nani, c'est ça. Otiaka polémique na place nini na musique? Polémique comme? Bapolémique tomona loyal entre bamusicien na biso, tomona yango bacritique na batélévision, mais lelo tomona baaméricain babeta bafeaturing, mais c'est na notre pays, c'est plus le, c'est pas le cas plutôt. Sikoyo so toyebi ke étant que chroniqueur, polémique ezo avancer musique na biso ou bien ezozongisa yango nsima? Tina culture ya mboka na biso eya avance, ezo avance, parce que soki yango nde esala mpe musique na biso mpe tochange, ezala mpasi, esimba te. Eti ngai loleka etu toyebanga na délire, na comédie, nasekisaka, mais lozomina basérie moko boye, ezala mwa mpasi po baadapte na ngai, bamesana na ngai, ezala mwa mpasi. Mais ata nalinga na change, fo nazalaka na baligne moko ya ngai na emema déjà un polémique na comité na biso. Yango lelo esala bamission so bazala lelo, bato bazali ya déjà dans les bons featuring ya mabe te. Ezala featuring moko loyal, toyokanaka na biso, bapolémique ya bongo, mais eza ya mitema te. Mais wana eboya te nasala featuring na Titan to Fally, asala na Ferre, mais comme de bamemo na ndenge ya rando, na ndenge ya polémique, faut etikala kaka bongo. Ngai nalingaka polémique eza po so sans polémique na ndenge na biso awa na Congo, musique efonctionne te, etambola te. Yango nde esala bango lelo bazala baFally na baFerre na bahéritier, po polémique ezalaka kaka, c'est ça. Okotangelanga trois musiciens oyo bazoteka dialecte ou bien bazoteka musique na biso à l'étranger? Ouais, ti Fally po baza félicité, hein? Fally, hein, pour le moment Fally po ça vraiment fierté ya mboka. Tomoni ba BET Award, tomoni na bisika ebele ebele, mambo ebele Fally po azosala oyo bamise ebele no basali yango te. Mais eza te ke soki Fally azaka te ke Fally kaka ye moko. Tosepela mpe Ferre Gola asala yango, tosepela mpe Fally po dani Héritier asala yango. Tomoni Héritier azokende be, Ferre Gola pa déjà dans les bons libanda mboka mpe déjà yebani, baza ebele, baFerre, bahéritier, banani, mais déjà baza déjà dans les bons. Eza na page ya Fally Ipupa, je pense que nazongi kaka na question na nga auti kokoma, c'était hier. Alobi ke pourquoi bozopesa Fally mosala makasi, nalingi baFally bazala 3 ou 4 mpona bateka mpe image ya mboka na biso. Étant que chroniqueur, tu peux appuyer cette idée? Oui, eza bien, mais ce eza ezala ye moto ya liboso mpe azwa aapproche bamusicien yango, bato yango oyo mpe ya komatisa bango. Ezalaka te alobi kaka boye, eza mpe bayebi nde mamoso musique ekende mingi, baza na bayokanaka te, basololaka te, bazalaka déjà dans les bons termes te mpo bakóma na niveau wana. Comme asalaki eloko moko, alobaki na TV abi ya kolinga ane eza ni ya bapardon. Akolimbisa bato ebele ke nga namoni na place ke Fally azela bato baya kosenge ba pardon, c'est mieux ba s'excuser. D'ailleurs, soki moto olingi olongwa na charge moko ya likambo moko oza nango na motema, il faut ye moto abanda yango, abenga ba artiste. Tomonaki ex victime asalaki eloko moko ya bien, mais na dernier temps toyoki eloko yango epanzani lisusu. Mais ezalaki likambo moko boye, c'est bien. Fally akozala mpe kaka ye moko te, faut Fally oyeba mpe ebele. Tomoni lelo Werrason na biso, combien de bana, ba Héritier, baFerre, babindombe, baAdolphe te, ebele lelo babimi. Pourquoi pas lelo Fally? Mais so te mpe bato baza pa Fally, baza vraiment banikoni te, bamusicien baza na ye pembeni, plus ye moko Fally. Mais so te bamusicien, baFerre, bato misusu, bato ebele baza na makambo, baokende liboso. C'est-à-dire que abanda nanu na ye na bamusicien na ye, bazwa nao makambo baFally, babima nao wana epai na ye. Nde ve na biso Kofi abimisaka ye, azala ye lelo, ye mpe abisaka Fally, ezala très bien. Mpe bapardon azoluka basenga, ezala ye moko vraiment asoigne yango na bato na ye, ezala bien, parce que eza ani ya bapardon, ezala très bien. C'est ça. Parlons maintenant de l'internet. Étant que chroniqueur lelo, est-ce que toloba biso bachroniqueur totie mpe na yo en général, est-ce que lelo bachroniqueur baza sur internet, est ce que bazosala vraiment réellement promotion baartiste ya musicien? Parce que yo tomonaka kosala baanalyse, osala badélire na yo, mais tomonaka na makambo te ya bacritique et tout et tout. Est ce que lelo so otali bandeko no mosusu ndenge balobaka, faut ozala une église au milieu du village, est ce que bachroniqueur ya internet lelo, est ce que c'est le cas ke bazosala bapromotion baartiste ya musicien, ou bien bakoma na bango baattaché de presse ya bamusicien? Normalement nanu baosala te. Bakomi so na bafutilité moko boye ya buzoba, na bapolémique ya buzoba. Tomonaka Karine Mokonzi, ntango bandaka kolobela bamusicien ebele, bajournaliste ya internet batelemelaka ye. Ekomi lokola mokala yokomi boye boye. Je wana Karine elelo elata bato ebele, mais ntango bato okomi na je ya Karine, bobebisi yango. Sikoyo neti mpa Fabregas, komonaki bajournaliste moko te malongo baportelaka Fabregas un plus, bayele nde bakisongi soki bayele na kimu te, bayele makambo ya mabeka ya makambo. Sotali mpe aFally po neti omoni Ken. Ken aza ndoki, aza motu te. Ken aza elima, aporte eloko te. École ebimi aya Fally Ipupa, combien de critiques basali na bachaîne internationale, bachaîne na biso? Est omoni Ken to bamanike basaleli promotion, alobeli eloko bango babenga bazala na Fally, tosala eloko te. Eloko natinga mpe na makati, tosala eloko te, tosala bafutilité mo ezanga ntina. Yo nyama tufi na yo, toporte vraiment eloko te. Esenga va bamusicien baluka bato, baluka baza na bato ya mayele pembeni na bango, mpo makambo mpe ekende kitoko. Parce que omonake balingaka bato te, motu aya nde oganga, nde ofingela ye bato neti namona Fally atindaka bato bafingele bato te. Parce que bato balandaka ye sikoyo, ifa apekisaka bango mpo baporte bango eloko te. Kole ebimi, ati mpe ekomi na niveau balobela yango so te, parce que basali promotion te. Ka na sika yango ebimi, bacritique ebandi te, tomoni bato balobeli yango. Fabregas kuna Picasso, Picasso, soki Picasso, Picasso ebimaki wana, namoni te bato bazalaka pembeni balobeli te. Oyo bamati, oyo bacommande, banani balobi te. Omonaka Karine akote Héritier andoko bina ntongo midi poko, aosala promotion ya artiste, omonaki apporter un plus na mosala ya artiste. Tolingi bato bazala bako bakarine bako. Oui, Karine ya biso bana ebele, bato ebele baosala lelo makambo ya basi, bato nyonso eza seli Karine Mokonzi, mais basala yango soki na ndenge ya bien, na ndenge ya mabe te. Tokende na makambo, tolandela makambo nyonso na nzela pake oyo non kitoko te. Réaction na ezalaka ndenge nini ntango omona bacommentaire, bato mosusu bafingaka, bandeko no mosusu bajournaliste? Totalaka, totaki kotala dernièrement site Fimbu na Fimbu ya Ken Piana, moi un peu d'injure banini na bacommentaire. Ntango osalaka baémission, bato bafingaka o Kevin Panda réagit comment? Oui, esalaka nga très bien, parce que namona nakoma Kevin, aza word ujana, naza to so nazalaki eloko te, baofinga nga te. Riana kuta avandi, aposte photo, bafingi. Faut oyeba oza star, oza moto, faut bafinga. So bafingi yo te, soki ozali nzanza, il faut bafinga yo. So bafingi yo te, ça veut dire que eza bien. Nga esalaka nga bien. Ah, naza moto po ntango nazosala makambo ya émission, mona balobelanga te, bafinga te, omonake naza eloko te. Mais tandis que moto mo avandi, akanisi atiela nga émission, afinga nga, alobelanga mabe na nga, ah, nga nde Nzambe, nga nde mokonzi, nga nde molino. Esalaka ngai toko super bielo. BaFally Ipupa bade tranchant wana, alingaka bango te pembe na nga. C'est-à-dire que nga mpe bato bafinga nga nde nalingaka sikoyo bango, parce que bango basala nga loleke ecu nayebanaka te. Kofinga oyo, koloba oyo, yango ekomisa nga loleke ecu, ekomisa nga lelo mutu na miso ya bato. C'est-à-dire que bamesa na bango kofinga nga mpe na kolinga bafinga na bosaka makambo epesa bango kakanda mpo bafinga nga kaka. Sa kofinga na ovivre te. E nga ninga obenga pede, obenga ndoki, obenga mwana aza nani, oh, esalanga bien. Mposa me bofinga nga te, na olobela nga susu ese ya wili mushe nango aya pembe na nga, ese chichichi bola ya pembe na nga, age fafa longa ya pembe na nga, bato makasi bamisi bombolo baya pembeni na nga. Non, nayesa bongo na sikoyo ya mamise ya makasi te. Mais papa chéri azosala anniversaire, ah, bondeli nga, souhaite nga joyeux anniversaire. C'est-à-dire que elo ekani te nasala papa chéri émission, non, rien à voir. Héritier koloba te, papouche nazalaka na ye. Kutu mosusu bafali mpo koloba kutu te, ça veut dire que clique ya Fally mpo mobimba ele mabiso na bato na nga, bave na nga baza wana. Ça veut dire que koloba sikoyo nini? Ko bino bozala pembeni na baartiste, boportele bango ndeni eloko nini? Parce que biso oyo biso ozala na Carine oyo boye, sikoyo bino bino bozala na Carine te, sikoyo boya pembeni na Fally mpo boyelaka ye toli, boyelaka ye promotion to boyelaka bainjure mpo bamona bino? Non, oleke chu. Soyez toujours branchés na site na bino kitoko Congo Température. Merci beaucoup à Maman Rosette la Fleur d'Ambour. Merci beaucoup à Joe Lili Atal en chair et en os. Merci beaucoup à Henri Modogolongo. Vraiment, na sir émission déjà, to komi chité déjà, to mo déjà vers à la fin déjà il y a notre émission. Merci beaucoup à Igor Mintu Motemaya, Maman Denise Fabiano, donc azali kolanda ngai depuis Belgique. Intimité à Leketchou. Est-ce que Leketchou depuis banda boy intimité na ye ici a publié na Facebook ou bien na internet? Parce que l'autre moni l'un de l'un l'une de notre jeu, il y a chroniqueuse moko a outi ko publier intimité na ye, koloba ke abimaki na Ferre Gola. Est-ce que lelo so totala bino bajournaliste, bakoma obenga bino baattaché de sexe, baattaché ya makambo ebele ebele, est ce que lelo so omoni journaliste intimité ne étant ke na déontologie journalistique, yo Kevin Panda kootya yango na place nini ka intimité na yo olobeli yango na internet? Est ce que si arrivé là mpe un jour mpe intimité na yo bato bayeba? Po déjà mambo tosala oyo, déjà toza so eloko ya bomba te. Tokoma deya tomibengaka bastar, toza bastar te, mais baterme to bato mibengaka deya bastar. Makambo tosala oyo, atelika moko obombi baobimisolo ya mambo ya sona ya lokuta, c'est-à-dire que bato moko public déjà tobombaka na biso, ata obombi ebima nango kaka, atolobi bolobi te. Mais un mois faut se réserver, faut yeba kamuni okoloba mpe na TV. Nde soki oza mwasi, mwasi ozobaki ngai nabima na journaliste boye, nabima na musicien boye, mais eza na sasi tomonaka, tomona nde mibali balobaka na bina fi oyo, mais yo mwasi obaki ngai na bina musicien oyo, mais mission mpe afibisaki oyo kaka plan moko te ke eza mwa mpasi. Mais vina bina biso, vina biso ezalaka ya kobomba te. Nyonso tosalaka elakisaka kaka, bayebaka, emonana nango kaka, eza nango eloko ya kobomba te. Ngai nakobombaka ya nalia pondu te, mais jour mosusu na coïncidence moto akomona ngai na walia pondu. C'est-à-dire que tobombaka so esengi ebimi, ebimi nango kaka, ya mabe te, parce que bavérité mosusu babimela, bilo mosusu babimiselaka biso kamwe e oyo balobeli nga siko eleka jamais. Tokoleka te, ezalaki nga te, defo nakoya kizengi. Non, otika yango kaka bon, ya bien na malamu mata be oleka ti nga bafinga nga pede combien de fois, eza kaka conscience na nga, moto eyebi makuba. Dernière question na biso eza, dernière question na biso ya actualité oyo eza vraiment makambo oyo euti oleka na internet ou na émission. Fabregas demande à Fally Ipupa pardon. En tant que chroniqueur, tu peux faire quelle analyse par rapport à ce sujet? Titan, nayebi tozwa temps, ngai alingi tozwa temps tolobela yango, tosala va critique nango, mais c'est bien, aza ne courageux, hein? Mobali, c'est bien. Sango équipe nationale le 22 décembre, vrai ou faux? Vrai, na Paris, mais naobeta ti au moins na Tunisie quelques jours, naoki Tunisie mpona sona baétudiant, délégation baétudiant Tunisie babengisi nga parce que balelanga fort, balinganga mingi, babengisi nga na Tunisie. Donc juste pour 5 jours, une semaine, namona bango. Après nazonga, nakoketa Jobo le 22, naza na Fally Ipupa na concert na Jobo, ezala bien. Après nokina na Jobo, après naki Tunisie, après nasali Jobo, après concert afali ntango esili, naki mama Tunisie, après nazongi Kine. Après le 22 décembre tozala bino na Paris, si Dieu le veut. Avant décembre nakozala mpe na Maroc, parce que vie na nga ezalaka bongo, ezalaka Abidjan, mais par rapport ya passeport na nga moko, passeport na nga ekotaki boye, eluka bavisa boye, yoyebi atalaka. Mais le 22 décembre toyebi toza na Paris. Soki babengi yo te, koya te. Soki bavote, koya te. Ya likambo ya chance, malgré janvier atiaki elongi consul aboyaki elongi ne, mais torekotisa lisusu passeport ya janvier mpo ezala très bien, titan. Soki babi mpona kosukisa, so babi Leketchou apesa conseil na ndeko ne chroniqueuse moko, aoloba nini? Napesaka conseil na Karine Mokonzi la baronne, aosala mosala na ye kitoko, mayele na ye lelo ekomi na bafille ebele ya internet. Aboma ata mayele ne ndambu, amiyebaki aza mokonzi. Omoni nkombo elandaka tata, babengi yo mokonzi na makambo nde ezalaka yaki bokonzi kaka, aforçaka likambo te. Mais conseil na bapesi kaka, azalaka bongo, c'est ça. Mot de la fin na puis mbadi. Mot de la fin nanga eza kaka bana poto oyo nyonso balingaka Kevin epandalaka echo, papa malongi na bino, yo le coach ibenge ya équipe nationale, nde ngai oyo babi Leketchou, toujours puissance, Leketchou ujana. Uja na mobali ngai yo, leke chu sexy, leke chu sucre, leke chu miel, leke chu miliki. Naza na bilengi nyonso oyo nyonso bazala nango. So risque tala bande oyo émission ta okoka te. Ta siko omoni teke eza problème. Sikoyo napesi masa na ngai Figo Fienga, napesi ye mbote bisika azali. Nabosani te bamasa na ngai tu kina so kina bengo moninga Yosef. Nabosani te Deba Lokosa, baba baninga na ngai so bambote. Napesi Blaki Manoka depuis quelque part, le roi, le roi belge. Napesi ye mbote bisika azali. AG Fafalonga babi, mon manager Elka Lionel Ekambi babi, bato nyonso balingaka Kevin Epanda, bozala zala, makambo ezali boka mpo esaleli na elobeli ekomi, hein, c'est-à-dire que bakanga chance ya motu te. Soki okanga chance na nga, okoka te. Me nga sikoyo na okanga yo, mais sambeka. Mais merci mpe na Popol Mopasula oyo aosala mosala oyo aleki bato ebele pour le moment na succès na Poto. Na félicité bato baosala mosala oyo babouge vraiment internet, c'est Popol Mopasula na Ado Yuwe oyo baosala va mosala kitoko na Paris. Namoni motu te, je venais sala mosala malamu parce que pour le moment baza na Paris, na Europe wana, oyo baosala mosala kwa Popol na Ado Yuwe baza te.